Mbote bandeko, lelo nazali na Bruxelles, na mboka ya Belgique, pe nazali na mdeko nangai, oyo aza congolaise, ya Brazzaville. Donc nakopesa ye mbote. Mbote? Mbote? Boni. Bien, ndenge yo. Ça va, naza malamu. Kimia ezali? Kimia ezali. Okay. Sikoyo, yo, oza nani? Est-ce que okoki komila kisa na lingala? Comme nangai Nelia Montfleury, nazali congolaise à Brazzaville. Na commis en France, ça fait 4 mois. 4 mois na lingala. Minei. Mais moi, j'ai évité. Moi, ezali sanza. Donc, basanza minei. Basanza minei. Ok. Sikoyo yo, olobaka lingala, olobaka lopoto, français, olobaka minoko misusu. Te, nalobaka français. Lingala, nalobaka na rappel lingala, mais la mélanger voilà ba français. Ah, on mélange quand yango na français. Eh. Au sangi saka yango na français. Et na sangi saka parce que tant on a zalaki mwana moké, papa na biso zalaki ko tikanga na loba lingala te. Et ba peksa biso to loba lingala na ndako parce que biso na l'école na biso to yokolaka français. Donc soki tozo loba mingi lingala na ndako to zala trona ba notion ya français te. Il fallait oloba français ya kitoko. Bongo. Est-ce que oyekolaka minoko misusu sikoyo? Sikoyo nazo yokola espagnol. Olobaka espagnol muke. Nalobaka ngo te. Kaka yo moto zo la kisanga. Hola, ¿qué tal? Estoy bien. ¿Cómo te llamas? Me llamo Geneviève Montfleury. ¿Y tú? Yo me llamo Ludovic, soy francés. ¿Y tú? Soy congolais. Ça. Ok, très bien. Osali kitoko, hein? Mon sikoyo, ndenge nini ozomona mboka nanga à France. Est-ce que tango oyaki awa ezalaki mbala ya liboso? On mbala liboso nanga na koma na France. Tango oyaki awa na France. Est-ce que ezalaki pasi? Ezalaki vrai pasi. Nini ezalaki pasi? Déjà que na yebana na batu ate, peut-être kaka yé nanga mobali. Ndeko nanga mobali na mwasi na ye. Je m'ennuyais, tu vois. Tu t'ennuyais? Ouais, je m'ennuyais. Pourtant otangaka awa? Ouais, mais nazana baninga na l'école. Mais après peut-être ko luka baninga awa pour ba africain awa ba congolais baza ebele na France. Baza ebele mais sauf que ngai nazala ka moi j'en ai soigné rekende envers moto. Oza soni. Et là mon vrai soigné. A lokolanga kasi. Te yo zala soigné te. Nga soigné. Même pas. Naza soigné? Te yo ala. C'est parce que maintenant ça la ka ba vidéo que naza soigné te hein. Te yo zala soigné te. OK. Soki olobiango. Bon. Et alors on se tant on a yara qui m'a dit ça qui vraiment kasi. Donc on a zala qui koko kamali yango te. Mais quand même na komi ça na malili. OK, pour malili ezate kuna na Congo. Te na Congo to na to kitoko. Mikolo nyonso, mbula nyonso. Bon, mbula nyonso te. Tozana ba moment oyo tozala na malili, na ba moment tozala na chaleur. Ah OK, ils ont dépendre. Ils ont dépendre. OK. Bon, sikoyo, est-ce que si on meka biloko na biso, biloko ya ba français, donc na habité une raclette, ba hamburger, gigot d'agneau, etc. Est-ce que au Mickey Yango déjà? Est-ce que des fois, au Kenaka, dans un restaurant, awa, dans un malais, ouais, il y a pas français? Pendant le burger, on a mis na Congo. D'abord, on a vu déjà na Liango, mais depuis on a commis na tchara trop moté manango tenalinga nanga pe yango te. Est-ce que au Bangaka, kolia biloko na biso? Tena bangaka te. Tant on a koya na France wa, na kati avion ba pesanga biloko yango na molango ya kichina te. Tout ça dans biloko ya kitoko. Peut-être que na romeka. Mais c'est parce qu'il faut na mesala nai. Malembe. Kitoko. Siko uliaka nini kasi? Olambaka yomoko tope uliaka nini? Nga lambanga ngamoko. Nyonso. Déjà na ninga okinda ba restaurant trop souvent te. Ouais. Et donc na lambanga ngamoko. Siko olambaka nini? Epai na yo. Bon, olamba biloko tout hein. Biloko ya ba congolais. Ils allaient à Congolais, ceux qui peuvent n'ailleurs connaître le colombe il y a français, n'a pas vrai bien. On a copié ça une recette, ok? Ok. Si tu, ceux qui ont ligne toki ko colombe mango. Mais bien Congo les qui toko. Et les qui? Ah bon? Mais yo mekango non. Na mekango mais biloko na biso pe ezali kitoko. Donc le bal angé loke l'équipe pondo na kitoko. Bon, c'est vrai que pondo ezaki moi kitoko quand même. Surtout on yo ba tchaka mwamba. Pas d'arachide, mboto. Ouais, mboto, nambila, moussaka. Donc, mboto, moussaka. Oui, vrai kitoko. Donc, ils ont qui font douter la France.
par rapport à Nayo. Nanga. Il y a l'équipe, on donne Nga naliaka nyonso. C'est vrai. Mais c'est vrai que Pondu est moins spécial. Pombu na fumbwa. C'est moins spécial quand même. C'est que yo biloko nini olingaka makasi ya Korea ya Congo. Plat préféré na yo nini? Ah nani aime bien ôté. Mais il y a drôle. Ce qui est aussi le classement top 3. Kotia nini? Et de dinde, na kokona dongo dongo. Dongo na yemi ngote eza nini? Dongo eza gombo. Gombo, ah oui. Mais olamaka yango ndenge nini? Nameki yango déjà na mboka ya Sénégal. Kasi na ndenge ya ba Congolais, nameki yango te. En fait, eza simple et puis ya noki na robela. Ou accompagner yango na ngombe to pe mbisi? Et de dinde kaka. Ah ok d'accord. Mon sikoyo mutuna na suka okosala bambula boni awa na mboka ya France. Ngana yi apona bambula mibale. Mais nesi na lobi na kotala na iso ki na koki kolanda ou bien kosukisa kaka wana. Olinko continuer kotanga awa. Kosala master. Wana na ina yebite na kotala na. D'accord, OK. Après sikoyo peut-être olingi kozonga na mboka na yo na Congo? Narozonga ah, ça c'est sûr. Oui, ça c'est sûr parce que ya mboka na ngai donc fona zonga na mboka na ngai. OK, ozana ba projet na mboka na yo na Congo? Bon, moto to azala kana ba projet na mboka na ye. Makanisi na yo za nini? Sikoyo. Sikoyo ba projet na ngai za ba projet ona koki koloba na moto te. Ah, eza secret. Bon. Oboya ko divulguer yango quoi. Je biso tant olobaka na projet na yo. Ils a pas se prendre salama. Donc c'est mieux de rester calme aux élus projets ce que salami après sima. Oui, ya solo. En tout cas, c'est bien hein. Oza mayele hein. Attends. Bon appétit au matondi pour l'interview na biso pe bonne chance. Malamu na nyonso. Na oyo ko sala awa na France, pe na Congo. Matondo mingi. OK.